Bonjour, batata ba maman, mbote na bandeko nyonso na kati ekolo Congo, pe mbote na bandeko nyonso partout na monde. Tokoti na kati ya Étoile World chaîne oyo ezali ya ba Congolais. Tobundelaka mabele ya Congo, ebale ya Congo, zamba ya Congo, pe peuple congolais. Yango na biso ba combattant, ba résistant, ba révolutionnaire, toyaka tango nyonso kolamusa peuple congolais, po peuple congolais ayeba oyo ezali koleka na kati ya mboka na ye. Toza komona oyo nyonso ezali koleka na kati ya mboka na biso, affaire minembwe, occupation na mboka na biso, ça fait 23 ans, bientôt 24 ans. Mais tokolemba te, toza koloba, toza kobimisa peuple wana na nzela ya occupation, po peuple ayeba ko récupérer bosomi na ye. Na moni na nzela ya line, tozali na babundeli ekolo minene ba mama oyo ba telemisi drapeau balobi ke parti ya ekolo ekokende te, occupation efe bima na kati ya mboka na biso. Tozali na mama Dona Rosalinda na telefone, tozali na mama Brigitte, mama Mbinzo na telefone, tokobanda na mama Brigitte, mama Mbinzo, comme ça ebongo tokota mama Dona Rosalinda. Bonjour mama Brigitte, mama Mbinzo, mubundele ekolo Congo. Bonjour maître Kwesa et Jaguar. Mama Mbinzo, mubundele ekolo Congo, malobo mboka yo, peuple ayoka yo, message yeli. En tout cas, merci mille de faire passer dans le micro pour tenir le bel peuple congolais. Na koloba boy na peuple congolais, na peuple congolaise. Zaïroise na pesibi non bote mingi, ou besoin de kolanda biso na katu etanto yeke na pesibi non bote peuple congolais. Boy bate mboka na biso na occupation, tala le lomboka ndeke komi, ba envoyer on a boki. Ba comme kozwa mboka na biso ba province na biso. Yango na zosenga na peuple congolais botelema. Na pesibi bande ko na katu na ba commentaire na pesibi ba bote mingi. Nzamba pamba bona musala kitoko bazali kusada. Bande ko na ba peuple congolais, na koloba na bino boy bande ko. Kana makambo ekolo biso na kati ya minembwe bandeko robert yaka na mboka na biso toyambaki lokola réfugié ayi kosenga asile toyambaki robert lokola réfugié na kati ya mboka na biso ayi kosenga asile ndenge biso tokende na mboka bato tosenga asile me ya ruberwa aye na kati na mboka na biso asengi asile parce tangi na baekole na biso na université na biso na campus atangi pasisi baklase na kati ya mboka wana kaka moko eyambaki ye kaka moko eyambaki yango na koboma kaka bato bayambaki na kati ya mboka wana esalaka te na mboka moko te esalamaka te biso mpe toza na bamboka baya tosenga nini toserefugio na bamboka ya bato tosenga bango mboka na bango tosenga bango mabele te tosenga bato bayamba biso na kati ya mboka tosenga bango mabele te ayambi na mboka na ye ayoka yo te lelo okomi kosenga ye mabele ekolekela ye kia koloba te ngona yambi bino na mboka nango komosusu mabele na ngai akosepela nango te me rubera ke lotasi oyo rubera asali na kati ya mboka na biso toyambi na kati ya mboka babomi nani bandeko na biso na baprovince kuna na basivi na minembwe babomi bandeko na biso mpona kozwa mabele ya minembwe esalama na mboka nini tala lelo namoni bango nyonso bakendeki kuna babandi kuna rubera asalisi na baidentité ya bakongole apesi na bandeko ne bakongole batie bafoto ya kokanga bafoto wana eloko bazwaka baidentité ya bato kokanga bafoto nyonso korempli babiloko nyonso tala lubero wana rubera biso tosali nini biso bakongole tosali yo nini na kati ya mboka toyambi yo malamu toyambi bino lokaka bino tobobomi biso tokomi kobotela biso mabele yango nazosenga na peuple congolais telema peuple congolais telema makambo esalami na minembwe ti mokolo yali mpe bawaya kokotoloka na ndako babotoli mpe ndako na yo ebasi babotoli biso bandako na kati ya kongo bandeko na biso mingi babotoli bango bandako yango nazosenga peuple congolais telemela bosomi na yo telemela droit na yo oyo hipolite akanga banda 2001 ti lelo akokisi 24 ans na mboka na biso azokende nango oyo hipolite akomisa akanga occupation akanga nini babiloko nyonso apebisa éducation abotola yo biloko nyonso abotola yo courant abotola yo mai peuple congolais oza na eloko moko te na kati ya mboka na yo peuple congolais okomi kolia biloko okenda kolia na mboka na yo likolo ya hipolite kanambe poska siko tolobaki te hipolite kanambe akende hipolite tolobaki totambolaki tolobi biso nyonso hipolite kanambe dégage mais kaka nyangala kati oyo babebeki félix matama azongisi apangosaki biso hipolite kanambe kiti avandi donc hipolite kanambe abomami na nsima ya matama félix abomami na nsima na ye donc makambo nyonso soleka wana na kati ya mboka wana hipolite kanambe ntabomaka sikoyo bandeko na ngai nakoloba boye rubero nazona na rubero okoti ntina basivi kuna bopeni na bangombe hipolite kanambe anombaki tala bangombe batioli na mai bangombe batioli na kati ya mai nayebisaki bino rubero avant boya na minembwe wana bomonaki tornado ndenge esalaki
et pour la vie dans le pino du poisson, la tornado. Ce qu'on a l'épité, on voit les sapeurs qui ambassadeur, ce que le béquet m'a mis, pour ça, ambassadeur Malewa, aux États-Unis. Ambassadeur Malaisie News, Malaisie Produit, Malaisie Fou, Malaisie Fou, Malaisie Mboa. Ambassadeur, ambassadeur et Poupou. Mawa, bende bandeko na ngai, nakati ya mboka wana, kaka yo mopebo mtusali biso, yo nazosenga peuple congolais, pour telema, bosanga na bino nyonso, mpona mabele ya minembo, mpo bandeko na biso minembo, mamola tike basali délaissé. Non, biso tozali bana Congo. Donc botelema mpona bandeko na bino bana Kini, botelema mpona bandeko na bino na minembo, na ba province nyonso botelema mpona kobenga na baokipa wana kati na mboka na biso. O trop c'est trop pour accepter maboka boite. Toko accepter boite. Un peuple congolais, mais vandi pesa. Merci. Quand on a pas de province, on a il y a une cible de la révolution populaire, article 64 de la Bokipa, qui est le peuple gagne toujours. Merci, maître Kouissay. Merci beaucoup, maman Brigitte, maman Binzo, mais Otangi Ruberwa, mais en tête à Makamunyo, Soyo Ezali Félix, Namoni Obosaniye, mais Toebake, comment la biso Zalaka, Hippolyte Kanambe dégage, Félix dégage. Le kola yé coupé ça, babeki pa Hippolyte Kanambe yamona to kotise pe na kati toza kotake Hippolyte Kanambe toza kotake na Félix oyo kotisi moyinani na kati ya mboka na biso oyo apesi boarding pass pa ya Robert akatani na biso badili wana yango moni Laurent Désiré Kabila akufela ba minembo wana affaire minembwe. Merci beaucoup maman Brigitte Mbundeli Ekolo Congo. Merci. Allô. Merci, maman Brigitte. Merci, maître Kouissay. En tout cas, merci, Mingi. Merci, ciao, ciao. Merci beaucoup. Voilà, batata, ba maman, na minute oyo, sa maman Rose, maman, madame Donna Rosalinda a passé message nae. Oui, allô, bonjour, bonsoir, Donna Rosalinda. Malobombo kayo. Oui, bonsoir, maître Kouissay. Oui, bonsoir. Mon prof, bonsoir, oui. Donna Rosalinda, j'espère que aussi koyoka mubundele kolo Congo, maman Mbinzo, asili koloba. Na ebite message nini oyo yeli peuple congolais na minute lelo, ozana 5 minutes na yo na étoile Wolte. Malobomboka. Ingeta maître, ngai Donna Rosalinda, leo tozali le 5 octobre. 2020. Mais objectif na biso yango yo toza nango tous les jours tozobundana toujours ezali ya lokuta ya barwandais bakotisi biso ya lokuta ezali barwandais baza koboma biso barwandais bakayizwi mboka na biso en otage barwandais bakomisi biso bawumbu comme Hippolyte Kanambe imposteur akoma na mboka na biso Etienne Tshisekedi akosi biso pendant 37 ans tomonaki ke politique na ye ezalaki ya bien tolandaki ye toza appuye ye mais quand même 37 ans wana nzoka nde biso bakongolais tozaka bazoma elekaki mingi ifai toyeba bango na ntango wana lelo oyo mwana ye Félix Tshilombo aye tozomona ye banome ye epai ya Hippolyte Kanambe Hippolyte Kanambe akomi na 4 mandats parce que bokonzi wana Félix Tshilombo aza nango wana oyo anyokoli mboka na biso lisusu pisi oyo aye kogravite makambo na mboka na biso azali mwana mboka na biso te azali mpe rwandais yango wana aye kosala biso babuzoba wana aye baza koboma biso baza koviole biso bamama bana babebisi jeunesse ya bana koboma kokunda moto nyonso ayebi yango mais bapolitisien nyonso tukimia bavandi nye Hippolyte Kanambe azosaka na mbele na biso Paul Kagame Museveni bango nyonso bazosaka na mboka na biso mais peuple congolais biso tofongola miso mpona mabele na biso ezali likambo mabele ngai nazoloba boye mabele ya Kongo ezali mabele kotekama te baoyo baza na conscience ke baza ba 100% bakongolais totelema bana mibali na biso bakongolais totelema tolongola buzoba wana kobanga wana Félix Tshilombo awuti na bapoto na sikoyo akwati kuna na baétranger wana nyonso na badafrike kuna akemuka bakisi baza ensemble na mama na ye
na basi na ye bango nyonso bazokenduka bakisi mpo ya nini bakanga bakongole biso bakongole bakokanga biso lisusu te meme ndenge azokita kuna na goma mpa na goma bobeta ye mabanga Félix Tshilombo wana ye nde moto azali nome wana azali ndoti diable ya Congo oyo aye kokotisa biso na pasi Hippolyte Kanamba banda kokanga bisaka abandaki kozela nzela aza kosenga nzela mpo akende me lelo oyo baye kopesa pasi epai ya Lubelwa oyo atanga na Congo oyo asala balikalisation Félix Tshilombo asinye ye asinyaka talaka te mwana mobali wana buriki de essence oyo azali ki atanga na ye te bango nyonso bango mibale na Hippolyte Kanamba wana baza baburiki bango barubelwa kuta kamere wana bango mobutu atangisa bango bazwi mayele nyonso bakongole bazwi pia nyonso ya Congo banda Congo banda na base eti na oza eti na leste kuna partout barwande batondi baokipe mboka na biso peuple congolais azosouffrir mbongo na biso nyonso ezokende libanda mbongo na biso nyonso ezotika na bango moko tala ndenge azotonga Hippolyte Kanamba atongi bamboka nyonso ya Afrique ya Amérique ya Europe partout na Asie tala ndenge atongi Tanzanie yo moni président Tanzania alobaka lisusu te mpona bombengo etonda biso bakongole tozosouffrir bazomanke kutu ata eloko ya kolia azoyoka ata pepe ya mawa te bakonzi nini wana bazanga mitema maître kosa ngai donc posa na ngai yango oyo bana Congo bosala désobéissance civile bana Congo bana bandeko na ngai bana kisasa pouvoir la libération eza maboko na bino botika kosenga minduki epai ya Fayulu akosala eloko moko te parce que Fayulu mpe asi akotani na badili yango Fayulu azokosa me Fayulu eloko nasengi epai na yo s'il te plaît ngai Dona Rosalinda nazali 100% congolais manianga luhozi nayebisi yo boye lelo oyo s'il te plaît zongisa dénoncer bokonzi wana epai ya peuple congolais zongisa bokonzi epai ya peuple congolais lobana bango boye ke en tout cas nazokoka te nazali bloqué donc moyen ezali sa sortir ezali te bozo bokonzi na bino bato bokoyeba soki okosala nini na ntango wana peuple akoyeba soki akosala nini mais mpo na yo Martin Fayulu soki osambaka nzambe ya solo parce que nzambe ya Lubelwa wana oyo azolakisaka bible na baeglise eza nzambe ya lokuta mais Fayulu s'il te plaît soki osambelaka yokela peuple congolais mawa biso bato tozolela tozomona pasi toza na poto toza bien tozalaka bien nayebisi yo mpona kolia toliaka bien tolataka bien malgré ta bamboka ya makasi eza te mais toza na moyen ya kovivre malamu du 1er au 30 Fayulu tala peuple na yo s'il te plaît soki na oza mwana nzambe ya solo nazoba na yo dénonce epai ya peuple ozongisa bokonzi na bango bokonzi mpo na peuple moto akoyeba buta kopona tosi tolembi makilasi etangi mingi makile bakongoli etangi mingi kokunda viva soki bazosala makambo wana Fayulu epai ya bana na bino bokosepela Hippolyte Kanamba makambo oyo bazokundaka vivant bozoviole bana mike so basala yango na bana na bino na famille na bino bokosepela yango yo mama na yo Hippolyte Kanamba bobomba kuna na nini na soki mboka nini yango kuna obomba ye oyo yo okosaka eza mama na yo te oyo obomba na nini na Dubai soki basali bana ye ndenge akosepela nango akosepela nango te s'il te plaît botika biso na kimia na Congo Congo eza koteka te mabele Congo eza koteka te le Congo au Congolais Hippolyte Kanamba dégage Félix Tshilombo dégage Lubelwa dégage Paul Kagame dégage Kamere dégage bino nyonso bodégage na mboka na biso na bino batraite bacongolais asuivre makambo wana tokotala yango kaka nsima boyebaka bozala danger na bino bamusicien ya lokuta oyo mpe bozokokosa bapeuple congolais tous les jours barwanda oyo batuti miyibi Dona Rosalinda, merci beaucoup na message passé, mais tokokende bongo te tokosala mwa eloko moko tolakisa vidéo oyo tota la vidéo oyo papa na biso Honoré Ngwanda abanda koloba ba vérité ya makambo minembo banda kala abanda koloba makambo oyo ya Félix banda kala oui aloba ngo banda kala Félix aza mutu oyo il faut to bloquer ye donc
peuple congolais n'a préféré total la vidéo oyo tolanda vidéo oyo ya Papa Ngwanda eza nango 1 minute quelques secondes comme ça et bongo tozonga to développer susu ndenge to mesana bolanda vidéo oyo ya Papa Honoré Ngwanda na bokebi nyonso parce que tout ça on a pona ko pesa message tolanda vidéo oyo maloba nini Papa Honoré Ngwanda aloba pona biso ba congolais tozwa bwania tolanda vidéo. Merci beaucoup Donna Rosalinda tolanda vidéo. Merci. Merci maître. Félix akoya kofungola bino miso. Nzambe asali ke mwana wana ye abo miso nini baekai yo ezaki na miso mabino ekweya. Mission Félix azali nango ezali misato. Mission na ye ya liboso ezali ko blanchir occupation. Mission na ye ya mibale ezali ko endormir le peuple congolais pour que mission ya misato a légaliser l'occupation et la balkanisation du Congo. Bobo Sarate retenu 3 missions wana soki to stopper attenter lobby beaucoup me rappeler que a Honoré Ngwanda ebisaka kazena 3 missions yango ya compris rien. Nous devons stopper ce garçon. C'est notre fils, c'est notre frère, nous devons le stopper. Et c'est le colomoni moine ya yibi livré en dako azo luka kende ko brader yango pour sauter les colonnes et pour simbi et pour plaquer au sol. C'est ce que nous devons faire avec Félix. Nous devons le plaquer au sol. Pour que tu retires na maboko bato azo yaka ko aider. Maintenant, j'espère que ce langage là va disparaître. Pour moni que moto bino zo luka bo aider avec la idée à côté ba aider. Avec la idée à aider ba buna. Alors la seule solution biso to zenango to simbaye to plaquer au sol. Voilà batata ba mama ba ndeko nyonso ekolo Congo. J'espère que bosili ko mona vidéo oyo papa na biso Honoré Ngwanda maloba oyo ya bwana oyo alobaki oyo ya solo oyo za ko salama na minutes oyo esenge to bloquer Félix avant ezala trop tard. Affaire minembwe makamu nyonso boyebi yango bien que ba Rwandais basengaka identité saïrois mais ba pesa bango yango te. J'espère aussi que la moi vidéo il y a 1 minute quelques secondes comme ça pour comprendre la vérité. Donc papa na biso Honoré Ngwanda abanda ko loba ba vérité belé. Na mona nzela ligne to za na mwana Zaï. Bonjour, bonsoir mwana Zaï, toujours maloba ya bwania. Bonjour maître Koisaye, bonjour bandeko nyonso baolanda biso. Bonjour bandeko na biso bazali na Kisasa partout na monde entier bazolanda étoile world na minute oyo. Losako maître Koisaye malobe te pa ina yo. Ingeta. Mwana Zaïd oza direct, j'espère aussi que mon vidéo oyo papa Honoré Ngwanda na message ni oyo na ngona mokula lelo papa na loba ba vérité aloba que il faut te bloquer de Félix avant ça trop tard. Toko sungete mais to bloquer ye. Pona avant ça la biloko bisalela salela na ye. Donc malobombo kayo oza na 5 minutes na. Ingeta yokani. Papa na biso Ngwanda aza na raison maître Koisaye. Osomona. Pourquoi aza na raison? Parce que vidéo wana eza vidéo mo basala ngo déjà pendant kala. Osomona. Ye amona déjà musika. Mingi ba diabolisaka ye ba nini mais biso tozali lisu ko lisu to la papa na biso mingi ba diabolisaka ye. Parce que ye yeri ba génie ni za kati occupation. Ayeri ba génie ni ba wande bazo sala. Osomona. Kilo moyo mwana papa Tshisekedi ya skolo ayaka na Londres ya maître Koisaye ayebisi bandeko na ye na kata sali keno banyamulenge baza ba congolais. Osomona mingi makila esalaki batelemelaki ye banini tellement ça escroc bandeko na ye baza ba fana kwiti ba tribalisme banini ba tribaliste ti ayeko convaincre ba maître Koisaye ayeko convaincre bango banini bango la famille. Osomona so azalaki bato moko bazobundela konto bazobundela famille de sécurité na miniti wana kaka le même jour wana balingai basila na tilombo. Osomona parce que batike bani nzoka tilombo ye ayaka déjà cop na ye. Osomona maître Koisaye
Na le kaka na le ba tout le temps que non papa wanda azala la politique ayebi makambo nyonso aza résistant ayebi makambo nyonso elekaka bani makambo mosusu alobelaka biso na bacode ozomona parce que akokolo baboye parce que ekodécourage bato lelo tosuki wapi mais tosuki wapi mete poisa ye eza na ndeko na biso mosusu bakomi kodevelope yango bandeko na biso ya bataliban ya idps nzambe na ngai nazoba te so bozoluka nini mpena bozoluka tosala bino nini bakomi kodevelope yango bakomi ko eza mosika eza nango kaka komini na 2023 na 2013 badepute mosusu bafotaki yango bani bandeko na ngai na olobike na 2013 badepute mosusu bafotaki yango mpona nini lono otelema ya félix bon na 2013 wana banini soit disant soki félix na bino banini mwa papa tisekedi azalaki opposante ye sikoyo alobaki nini sikoyo soki okei sikoyo makambo yango sikoyo bolingo olobaki o te etali ete banini bon pourkui ekendeki kosala dine pomina olobi bo tozonga sikoyo olobiki na 2013 déjà bafotaki lwa wana banini bon sikoyo pourkui ye ake kosala dine parce que elobi bino elobi félix na bino soki tisekedi wana sikoyo pourkui ye ake kosala dine ozomona peuple congolais il faut ofungola misu peuple congolais il faut otelema tolobi tozoloba tro bato mosusu bakomi kobela bato mosusu bazwi yo maladi mpona bamakonda oyo nzambe na ngai oka peuple moko ndenge bakata bino batoi to nini ozomona félix azali escro ndenge papa wana ayuti koloba na video na 3 code donc yango yangoana akabula biso balisme mbala moko ateka mpe mabele ekende kopu ye yayaki nango yango wana yango bozomona ke tribalisme makasi ozomona eza félix mitaye nango ozomona parce que michel yayaki nango yango wana ozomona video eza lelo te video mpe wana asala yango bien avant lelo siko makambo yango yango tozomona sikoyo mabe eza wapi ozomona mpo bandeko na biso ya idps mabe eza wapi bandeko na biso ya baluba oyo bataliban ya idps tende batebino so bolingi nini ozomona oya bazwi minembo bino bosepeli lobi mpe ezala kasai lobi mpe ezala équateur sikoyo ntango osala na kasai kuna biso siko tosala nini biso siko tosepela tokosimba te sa minembo kongo ekoresiste te sa équateur kongo ezala te sa kasai kongo ezala te biso tokotelemela bino oyo kozalaki fana kuti atikali na ye mpe na tilombo ye moto koyeba me boyeba yango mokolo torekipere mboka wana mano na bino ezali ozomona ata félix ye ozolinga okima osala soki ni yo te ememoni na kosala deuxième mandat te parce que oui parce que nanga kofote yo kuta kofote yo aza te epuis bafotaka mpe yo mpe te epuis mutu bakonome yo mpe aza mpe te ozomona mokuta alobakake miso game oyo eza su miso da te ekomena mbisu mpena mbelimbeli donc moto akokosa motu susu aza te ozomona bandeko na biso botikali kota félix ozalaki fana kuitikani tokoechange na bino tokozolaki mpe bamesure ezala awa na poto ezala mpe na kati ya mboka kuna ozomona yango me tokoyita ye message nayaki nango napesa bandeko nanga bapeuple congolais totika kolanda makambo ya famille tisekedi toya tozala bomoko tobundela mboka tobengala barwandais solution ezali kaka ke no soulèvement populaire nalandi bandeko mosusu mpe na canada bandaki mpe kosoutenir idps ozomona bango balobi ke novo bana kokotize bambongo mpo na soulèvement populaire na baregion na biso oyo kotikala fana kwiti etali ye toza na politicien te naye mpe kotala soki ya bafutu na babomba bozozala na baéchelle okende baélection tokosala élection te tokobenga na barwandais tokosala élection te lokola bino ozongolo bango te biso tolobango élection eza te na bafayulu na bafélix na babemba totie bino nyonso kitunga moko ozomona donc maloba nazangi naloba yango yango amete koesaye peuple efa telema ingeta le peuple gagne toujours merci mete koesa maloba epai na yo merci mwana zai toujours maloba ya bwana nayoki olobi na 2013 balobi ke basalaka banini na 2013 mais moto aye kopesa boarding pass lelo ke minembo ekende ezali nani ezali félix na 2013 wana
na parlement na bango wana oyo azalaka nani chef au parlement ezalaka na Minako Benen ou bien Vitar ou bien série wana ezalaki Matata Ponyo azalaki premier ministre ou bien comment toujours lukela bino vidéo wana ndeko oyo bandaki kotake oyo Matata Ponyo ba miyibi misusu bangwana na kati ya parlement tolanda vidéo wana. Merci beaucoup mwana Zaïre. Merci. Merci. Comme ça, tata ba maman, tolanda vidéo oyo na kati ya parlement ndenge ndeko aza kotake affaire ya minembwe na kati ya parlement aza kotake ancien moyibi premier ministre. Toyoka, tolanda. Usenge Bonane, l'honorable Bampori qui Jean-Marie se prépare si le groupe est encore dans le délai. Merci. Rapporteur. Honorable Président, je sais qu'il y a un problème de temps. Je préfère résumer le document que j'ai préparé pour l'Assemblée. Le texte, vous le trouverez dans la presse, je l'ai mis là-bas. En résumé, je voudrais parler de la question de la sécurité. Le Premier ministre, quand il a été désigné, il a promis de résoudre les problèmes de sécurité à l'Est. Notamment, nous attendons le retrait de l'armée monoethnique qui règne en maître depuis plusieurs décennies à l'Est. Nous voulons rappeler que cette armée qui sème la terreur est installée depuis la création de la rébellion RCD. Sous le E+4, la même armée est maintenue. Mutebu Chouvier de Bukavu, il s'installe à Kichanga, au nord Kivu, plus rien ne bouge. La même armée devient CMDP, la même armée devient Bosco Taganda, et ce sont les choses qui se font et se refont. Je voudrais en appeler à la communauté nationale ici représentée pour dire que la population en a assez avec les politiciens de l'Est du pays. Il faut que les gens le savent. Les députés du Nord Kivu se sont réunis la dernière fois, ont déposé un mémorandum qui sied chez le président ici. Ils disent que les tireurs de ficelle sont bel et bien ici à Kinshasa. Pourquoi, monsieur le Premier ministre, vous ne voulez pas qu'on le pointe du doigt? Que protégez-vous, monsieur le Premier ministre? S'il y a insécurité, puisque les gens de l'Est qui ont commandant suprême de l'armée, ils ont eu ministre de la Défense que voici. Ils ont eu tout. Conférence de Goma, toujours Pango. Conférence de... C'est toujours eux. Pourquoi ils ne veulent pas parler de qu'est-ce qui ne va pas chez eux pour qu'on demande maintenant à l'Ouest d'intervenir? Comment l'Ouest va intervenir sur des questions qu'ils veulent cacher? Disons ce que vous ne savez pas. Premier ministre, ouvrez la boîte, qu'on vous dise que tel est dans cette affaire. Qu'on vous dise cette armée mono-ethnique, nous ne voulons pas de tribalisme militaire. Monsieur le Premier ministre, vous entretenez l'armée ethnique sur place pour quel intérêt? Alors, si vous ne voulez pas, dites que c'est votre affaire, vous êtes prêt à vendre le pays. Si c'est ça votre affaire, n'embrouillez pas la nation et dites-le nous clairement. Nous voulons faire savoir ici que si ce gouvernement ne décide pas de terminer l'affaire, apprenez les militaires mono-ethniques qui sont là-bas, alors, disons-le clairement, vous trahissez la nation. Il ne faut pas qu'on ait peur de vous le dire. Je crois qu'il faut le noter, la nation en a assez avec cette question de tourner autour du pont, autour de quand on vous demande de relever les militaires qui y sont depuis longtemps. Nous sommes prêts à vous dire, tel citoyen qui est ici est dans cette affaire. Vous ne voulez pas qu'on le dise. Pourquoi? Donc, je crois que ce n'est pas nécessaire de dire plus que ça. Je conclue en disant que la ville de Goma, pour tendre la main à l'ouest, a voté contre Villa Kikanda pour lui dire, nous, les gens du Nord qui vous trahissent. Vous de l'ouest, venez nous aider. Demandez à ces gens pourquoi ils trahissent leur pays.
Demandez à ces gens pourquoi on soutient les pays voisins à dominer leur pays, mais ces pays voisins-là ne nous aident à rien. Quel est le problème? Je m'arrête là pour dire que si le Premier ministre est actuellement nommé, lui n'aura pas d'excuses. Son prédécesseur, on peut l'excuser, il ne connaît pas les affaires de l'Est. Mais lui, il y a vécu. Si, encore une fois, comme le ministre de la Défense, sortant, il a déclaré ici, en réponse à ma question, qu'il va retirer tous ses militaires. Il vient de quitter, il ne les a pas retirés. Vous aussi, si vous ne sortez pas ces gens-là, nous dirons que vous vous attendez quelque part pour vendre l'Est, alors ne dérangez pas tout le monde, c'est votre affaire, vous aurez vendu. On s'arrête là, merci beaucoup. Merci. Voilà, bandeko nanga bosili komona vidéo oyo tiko leka na kati ya parlement ya bamiyibi abe mina kwa soki azalaki chef mokonzi ya parlement Matata Ponyo azalaki premier ministre. J'espère que moni ndeko ninga aza koloba na Matata Ponyo ke ameka koteka mboka te ke minembo te, parce que citation ya minembo banda kala mais mutu aye kopesa ngo boarding pass oyo eloko Hippolyte Kanamba koka kosala te, yango Félix aza ko prouver biso ba congolais yango aye kokokisa ngo na 2020, mais likama minembo banda kala bandeko nanga bafana kwiti bafana mbwa bo distraire peuple congolais te. Eloko oyo Félix asali eza haute trahison. Tokoki kolimbisa ete même peuple wana génération minembo akoki ko livrer yango ndengwana te. Ruberwa bakoto kotelemela bango. J'espère que aussi que la vidéo wana na pesa maloba na mubondele kolo monene ya Congo na kombo ya Maman Angèle Kwese FBI. Bonjour, bonsoir, Maman Angèle Kwese FBI. Bonjour, bonsoir, Maître Kwese, mon pépé Jaguar. Oui. Maman Angela Kwese, j'espère que celui comme on a vidéo tiko leka, basili que kebisa Matata Ponyo, ke ameka koteka STT aloba vérité. Na ebite message nin o yeli biso na mokola lelo. Malobomboka yo na 5 minutes nos alama. Ah bon, et merci. Repose na susu maloba. Mbote na isi ko zali papa na mobunde monene pe mbote ya bande konyoso la koti mwana zai mama dona biso nyoso mama mbinjo biso nyoso tozo kobunde la mboka tango nyoso balobi bo solo atango zali moko atani bale ekoki na parce que vérité eza malamu. Bo linga te bozala ebele na l'hôpital bozala mukeme na bosolo. Papa, merci. Au plus, on a le balatango, on a le béco, on a le pombo que ça a biso. Bon, na kota na makambo ozo le kanamboka, o balobike, babundelimbwa, o peuple oyo ya maele te, peuple ya zoba, peuple oyo abundelaka mutu, peuple oyo azana conscience te, na babiloko bazo koloba, batabambwa, na koloba ke, ezali, ndeko na bango oyo avimba matama te, o azama na Congo te, ayaki kokotisa na Congo, ayako sa biso trahison na kati ya Congo ke ya yebi makambo wana te, c'est faux. Meta ko ise bamboka nyonso nde tozaka tande toza ngai Maman Angèle Kwese FBI na France o na France eza pe na bato ba otala mishu na ba banda kala petit siko bazo kotala France pote ba yi bandambo ya France be baboto la France bazanga kate na bamboka nyonso eza ndenge moko na libala tango bali mobali na yo eza na basi pe bazali banda ba osepela na mobali wana bazo tchape yo un jour soko bingi ba kokota ndenge pe basi pe bakana libanda bamoni mobali bato bazo sepela mobali wana biso pe tonito konta mobali pas omona mwasa muninga lobi mwaso penga na sepeli na eza kabongo parce que toza na mboka oyo toana mokili etambola kabongo mutu aliko lula ya muninga mutu aliko sepela na muninga yaya zomene loko te mokili etambola kabongo depuis le butu azalaki kukuwembe wa zabanga mboka na biso bandai kotante yango eza likambo te bandi lelo belobi basepela na mboka na biso parce que bayebi kita ya mboka Congo basepela na ngo yango mobutu alobaki ke ngai ata na diable ata na kosala impact na diable na kosala mboka na ngai Congo ekokende te kotekama te ekobouge te. C'est ça mobutu alobaki yango mpona makambo oyo na lokola tozwi ndoki oyo azali démon sorcier
babengi na kombo ya Matama Félix ayi ko livrer mboka na biso na moyibi na escroc na bapiza oyo abandaki koyiba na kati ya bamagasin lelo atiki biso mboka eza likambo oyo nani parlement na bango te kuna ya makosho esika kuna bakimamela badiamba basala bango nganda gene na limete bakoki kotelema be banta bambwa oyo tozala na bango na kati ya Europe batelema balobaki basinya dilo wana depuis 2013 non même basinya yango depuis bakoko na biso me bakoko na biso babundaki bakoko na biso soki bakatana maboko bakanga bango na bakautchu ezalaki cause ya mabele na biso parce que soki bakokaka baesclave baboyaka kosede mabele ya Congo ndenge nini ekoma na tunu na biso tozotala mabele ya Congo etekami na maboko ya nani ezala oyo ayaki ezala oyo alekaki ezala oyo ayibaki ezala oyo aliaki tozokotala tomonaki drapeau ya mosusu te na kati ya mabele ya Congo lelo oyo drapeau mosusu etelemeli biso na mabele ya Congo tokoki koaccepte te tokolanda moto oyo abengi nomine ya tete oyo aza na tete ya pays bokita bomata bino baluba oyo bezanga conscience parce que nakofinga bandeko nanga te na bandeko nanga baluba na babota nanga bana nanga baza baluba oyo baza na conscience te bokoki koloba likambo wana soki moke te nani asede nani akimi kolongwa asede ateki akimi aye na kati ya Europe nani asede na basheni na ye oyo baza na nsima babengi bapoliticien na basheni na ye nyonso bapuse ye na baescro nyonso na kati wana mabele lelo etokami peuple congolais zairoise na bosa na babino te totelema eloko ekokweyisa bamabele wana nyonso bazwi mabele me baza alaise te bango bazwi mabele mpo koyeba te eloko ya mutu bazwaka yango na permission ya mutu ye apesi permission azali koya mabele wana te permission biso moto kopesa bana ya Congo lokola biso tolobi non bozomona te malgré batie drapeau mais baza na kimia te baza alaise te alors bana ya Congo peuple congolais zairoise totelema esika ezali toleka na suivant populaire de la révolution article 64 tokozwa biloko na biso nyonso ata oyo ekotaki elobi sango oyo alobi ke ata tonga bana na biso bakoya mpona kobotola alors totelema na désobéissance civile totelema na soulèvement populaire de la révolution article 64 toyeba kozwa mboka na biso motsomi ya mboka ezonga bazolala pongi te bazolia malamu te bazomela malamu te me bazwi mboka yango soyeba eloko ya motu bazwaka yango na permission ya kola eloko soki kola eloko apesi permission te okozala na kimia te yango wana ezozongisa bango kimia ntango bango bazangi kimia bana ya Kongo ntango ya biso totelema tosala soulèvement populaire article 75 ekosala biso malamu tokorécupere mboka nasengi na bino lisusu désobéissance nasengi na bino lisusu kolongola matoi na bato nyonso oyo bino botiaka elikya towana motu te mboka nekomi ya bana na bana yango mboka wana ekoti désordre tozongisa mboka na biso na ordre nalo oyo moto akokengela mboka na kozala mwana mboka vouloir bakita bamata mwana mboka moto akokengela ingeta matondo nasongisi maloba epai na maître Kweisengo Pipi Jangwa ingeta likofi ya kilo. Merci beaucoup, Maman Angèle Kwese FBI, Mubondeli ya Ekolo Congo, toujours maloba kitoko maloba ya Bwania. Merci beaucoup, Pepe Asil ko comprendre, mais toko souk sango bongote, tola kisabino susu video oyo nakata plateau oyo nakata kisasa, na bato tozalaka na bango na poto, balandaka, kokumi sakijalelo, na bakash na bango, bazangi maloba. Na kati ya plateau, oyo chatumba na kata Kongo aza ko shishili kuna mais ndeko aza na pembe na za koloba vérité oyo haute trahison Félix asali mais bango baza ko kakoloba te tolanda vidéo oyo comme ça et bongo toyeba o ni ezali koleka na kata mboka na biso Congo affaire minembo ekosuka awate tolanda vidéo oyo. Merci beaucoup Maman Angèle Kwese FBI. Matolo papa. Ndeko na ngai na réagir. Mais il y a un conseil. Les parlementaires de Boutika, quand on parle de nation, ils meurent, il faut gérer très bien. Nous avons dit que Congo azate. Il y a un biso, monsieur, nani concitoyen na biso azoloba, il est président parti populaire. Mais est-ce que vous avez vu que dans le processus, il y a élection, la popularité se constate par rapport au nombre de voix obtenus? Aïe, Sangaï na Congo, bah, on a combien de provinces, bah, bimisa, bah, députés provinciaux. Non, on m'a
ce type n'est pas sérieux. Non, bien ton cas émission. Et là, quand ils allaient un grand parti politique, bah, mesurer en gros par rapport à l'ancrage sociologique. Et l'ancrage sociologique, c'est constaté par rapport à nombre de députés. À ta nationalité, mais la provinciaux, vous avez des représentants dans combien de provinces? Gandé a eu un parti de il y a un groupe de pression au comité parti politique, il n'y a pas longtemps. N'importe quoi. C'est un fanatique. Vous sentez le raisonnement, il est cohérent. Pourquoi? Parce qu'il parle de la vérité. Même tu sors la vérité, et donc, ils ont ça avec subtilité. Par exemple, le qualité à servir à Kagame, on le constate. Il le fait en stratifiant ses opérations. À ça, à long terme, à bandi phase par phase, ils ont aucun. Le installé. Lui ne peut pas comprendre ça. Soit noté la composition à partir d'un leur résumé tournera en démo. Vous trouvez ça normal? Un bourgmestre, il y a entité, il y a Congo. Azala investi devant un ambassadeur. Bobengi, chef d'état-major général, inspecteur général à la police, Bakonzianer, aux ministre à la défense, ministre à la décentralisation, pour installer un seul bourgmestre. Mais quand tu as un décret, il y a eu combien de bourgmestres qui ont été installés? Ma maire de la ville, il y a ma province, combien installé avec ce qu'il y a eu. On n'a pas installé un bourgmestre, on a installé un chef de l'État en devenir. Est-ce que ça m'a wapi? Ah, bah, tu peux nommer bourgmestre. Boyoki ata chargé à consul, chargé à administration, chargé à courrier à l'ambassade d'États Unis. Moi, je comprends que les a bloqués. Le Rwanda a une stratégie. Et puis, il y a des livres, il y a des interviews, il y a des documentaires. Oh, bah, Rwanda, bah, ça là par rapport à l'espace Rwanda. Mais quand tu peux, ça passe. Bon, conduire, bon, son bateau, bah, où tu sais que wapi, bah, ça quoi. Moi, il passe dans ce ça. Ce que les qui kalbi là, bah, le bien, on pouvait comprendre. Mais moi, on a conduit, tiens, c'est que. Bah, ça, les décisions, bon, on a Roubé Wakei à exécuter. Et l'autre, vous allez aberrant. Qui a signé l'ordre des missions? Il y a eu conflit entre ministres intérieurs, Naroubé ou dernièrement. Oui, là, il y a un recensement. Parce qu'il y a recensement. Non, mais attendez, est-ce que le but qu'il y a un recensement là, c'est pourquoi? Ils veulent accorder la nationalité à Rwandais. Oh, bah là, tu as plus de 300 000 Rwandais, bah, Alipanda, bah, oh, ya, il n'y a pas longtemps, bah, oh, Bandango. Bah, oh, ya. Mais bande qu'on a dit ça, on comprend de tes dangers. Nous avons un problème dans Félix, c'est qu'il m'a rambaté à terre. Bisous, tu as dit que sur le constitution, l'article 69, sa vision est connue. Et puis, nous avons ça bande qu'on a dit ça, nous va soutenir M. Félix, c'est qu'il. Allez lire l'article 63. La défense, il y a territoire, c'est un devoir sacré. Chef de l'État. Non, et là, comme c'est un devoir sacré. Du chef de l'État. Il y a pour tout, à une obligation parce qu'il y a déjà haute trahison. Ce qui est l'autre, c'est vrai. Mais bango va atteindre un objectif, on va assassiner. Tout le monde sait qu'ils ont atteint l'objectif. Est-ce que vous imaginez que Roubewa a CPLI? Nous connaissons Moussou Souana, député, a CPLI. Bango va CPLI là, bisoto ça na esengo parce que Félix c'est qu'il a eu Mokonzi. Parce que Mokonzi a eu pour servir son année. Et ça passe une déconnaille par inconscient à commis belé dans Congo. On est que va mobiliser la population pour que tu fasses face na wana non. Si ko boloba, ceux qui derrière ma belé biso na Félix c'est to yo kanate. Makambo ya constitution biso na Félix to yo kanate nani. Et donc c'est simple. Ceux qui vont monter qui vont avoir kokate, yé moko déjà le bien au attention té. Boye bisaya démissionné. Tu as une posé un président plénichardé. Tu as une posé à Mouton Rosa, il a vu mis à lamentation. Merci beaucoup. Le Congolais ont des problèmes, ils cherchent des solutions. Et solution que vous n'avez pas institution. Si l'institution a l'ibosho, avec la qui a une infirmité, incapacité à trouver des solutions, la moindre de choses, monsieur, il faut débarrasser les capitales, le plancher, Baloukabato, la liste sérieux, merci pour ma pays, pour faire face contre Merci Alain Bolodjon. Oui, batata ba mama na kati étoile world. J'espère que bosili ko mona, bosili ko landa vidéo oyo, toti ko la vidéo na kata plateau bandeko baza ko solola. Bo moni pe yepe chatumba oyo zalaka na biso na poto awa alanda kokende ko kumisa un Burundais Rwandais
o babengi na Vital Kamerhe kana kirikiri nzomboske yo koma expliquer oza congolais okumisa mutu aza burundais rwandais bomoni na kata pata okoka koloba eloko te parce que ndeko alobi ba vérité ke minembo bakoki kosala oyo eleki wana te parce que na badila salite Félix asali eza haute trahison ma affaire a minembwe Laurent Désiré Kabila aboya ko livrer minembwe atelemela affaire a minembwe yango moni ti na badili wana alobaka na peuple congolais zwa torotolo zwa machette zwa nyonso za nango bima toza na guerre yango akufelaka mais eloko Félix asali oyo Hippolyte Kanamba akoka kosala te mais Félix asali yango po amoni ke aza mwana ya Kisekedi mobokoli bakongole bakosala eloko te mais biso tozana po toloba vérité j'espère bosili kolanda video ndeko alobi bosolo vérité kaka yango wana tookenda yango même tina étoile world tozana bepreuve tookenda yango mpe vérité mais namona nzela ya singa tozana mobondeli ekolo Congo na kombo ya Congo Mongali. Bonjour, bonsoir Congo Mongali. Bonjour, Maître Kouissaï. Congo Mongali, to komi presque koto a souke émission na biso, na ebite message nyo ili pepe na mokola lelo. Message na ngezali, peuple congolais, la dona pesi na numbote na bandeko nyonso, ya écrit les gendarmes étoile war. Na pesi pe peuple congolais nyonso mbote. Maître Kouissaï, l'air est grave. Le pays est à danger. Peuple congolais partout, vous allez kolandanga, vous allez koyoka ngai. Tolamuka. Mouza Lobakango. La guerre sera longue et populaire. Yangu osko to bazali makamangusko ebandi peza ebandi. Tala Hippolyte Kanambe azalaka wana. Abankaka parce que amonaka ke makambo wana soki na sali yango peuple wana akotomboka. Donc sur le plan populaire ekosalama. Mais ya sali yango te mais mwana yo ya papa Tshisekedi wa kolabo. To ye aye kosango do ye mesure na grandeur nyonso wana te ke yo pona ya zomona ko net ke ezali lokola eti parcelle na bango ya limité. To zomona Congo eza parcelle na bango ya limité. To aye na ya sali signé OK. Makambo nyonso Félix asali na ezali na kata deal na ye oyo basinyisaka ye. Ya moni siko ke do biso do msiko na minito so ngana bike bataliban bino mona kuganga. Ande kona sa kasai. Oh Félix siko na minito ba journaliste nyonso o to ba nga bazo so ba chroniqueur ba chronifuati nyonso ya baluba awo. Po ba sala émission pour na fe ba osele biso Félix. Asbaloba. Ba mubenga wana baloba ba Didi di Pumpumpa ba César Ngadi baloba baganga siko baloba siko to mona ba mulu wai baloba sikoyo na bana basi to na mona ba mwana ba meta ba ona Marceline Miti wana baloba na mama odo suso za so diza pasteur kwa bana ko bina na epoque Mobutu so kalanga o Félix wa Nzambi pesa zali mwana Nzambe aya okaloba tawa mboka ndenge ki parce que peuple congolais mutu nyonso azali ya kusinka do peuple wana il faut to telema mboka niza mboka na biso do il faut bi omona mboka na il faut peuple bitumba ife bima do peuple fa tomboka do tamba baba ndiko kuna na est kuna ba kutomboka eza la Congo mubimba na ba Congo kuna ba tomboki na Kinshasa ba tomboki Equateur butomboki Bandundu butomboki to Congo mubimba to tomboka parce que eloko yokulikate yo ndimi ke na Sénégal kuna mboka moso bozana o mboka bakanga na Sénégal bayiba Sénégal mabele omona ba Sénégalana omona ni ba olaki la ba nzambala ba olaki la bango kuna ba kotikata na biso tala mboka penza munene bongo donc bato wana baye penza baye po buma pepe tena sikola miniti osiko baloba donc ba deso bakoma siko yo biso to soutenaki Félix te bo bane ba no soutenir Félix c'est pour baloba po biso to tele matanga ba mettre ko se bozo sa émission bozo la musa peuple congolais ba bazo mona bino te bozali ba ene bolingi Félix te tala bino nini bolingi kaka bacha nani bacha nani fai tala mutu soki Félix soki a gagné ki élection na ye
elingi kosalama te mais motu yo batie nome batie place wana nayebi soki awa to yo yaka zwa kaka mbongo noke mais siko Félix yo nde oza na yo ozokima mais baluba kuna otima na danger Félix biso tokoboma yo toloba mokito Félix tokotika yo te peuple congolais kolanda yo Félix na famille na yo mobimba tokotika bino te Félix tokotika bino te mbongo bozwa Félix bokolia yango te tokolanda bino Félix donc na baluba na soki bino bosoutenir Félix mais tala siko tala place tosuki omoni place tosuki so opesa bozoya siko Félix azokota na kati ya na Londres kuna ye kuna amemeli bino bambongo barwande bapesi ye kuna zwa kino kopesa batribe ngo balingaka mbongo mingi pesa bango bazwa yolo baka obimisaka mwana banyamulenge bazali bakongole po baacceptango mais tala so résultat pokoti banyamulenge bazali bakongola Félix aloba bino mona ngo te Félix efeno ke Kongo ekabwana ti alobaka ngo na Londres ti tanki nazali président Kongo mboka ne kabwana ti siko yango tala ndenge ekabwani Félix wana pende azali wana Félix azokende donc mission batile ki ya 5 ans pour 5 ans mission ki Félix azokende obino onoganga faci be bobela beton yo moni ki baluba donc biso peuple Kongo tokotelema tolobi ke merci Félix amonaki ke alingaki alivre nani mabele ifala livre mabele na Kasai ekindi parce que tomoni biso na bino tozali vision moko te parce que biso tant tobi totelema na mboka bino baluba bino bozo kotelemela Félix bozo kobundela mpo na Félix merci Kasai ndekende oui parce que ce Kasai ke na mona ke oui eza normal pour nanga eza normal parce que bino molingi mboka na ni molingi mboka wana te merci Kongo Mongali mboka na yi bundela mboka na yi merci beaucoup molingi mboka ni fa bundela mboka na yi Kongo Mongali merci beaucoup famille moko boy merci beaucoup Kongo Mongali toujours maloba ya bwania tosepeli parce que tokomi na presque na suka émission na biso na mokolo lelo yawe apambolo libota mobimba merci beaucoup merci maître Kwesa na libota merci voilà batata ba mama bandeko nyonso bosili kolanda bayan droit bana ekolo Congo oyo Félix asali ezali haute trahison tokoki kolimbisa ye jamais esengeli peuple abanda désobéissance civile kobimisisa peuple wana na balabala pour provoquer révolution populaire pour banguna bakende Félix akende Hippolyte Kanambe akende parce que mboka nezali ya biso tokoki kotika ngo po ba Rwanda te banyama Rwanda jamais bakoki kozwa eteni wana parce que histoire a minembo e banda kala na minute oyo esengeli to comprendre ba commission commune mais biso mi tozali bayan droit bakolo lopango kokutana na commissionnaire ezate ke lopango ekomi ayo parce que munduki moko te l'équipe peuple na puissance peuple ba libéraka te mais peuple ami libéraka toza na guerre na bakuya partout peuple congolais zali bongama affrontement eza kobanda na année oya 2020 to lekisa yango te to mesana pete. Merci beaucoup na bandeko nyonso yawe apambola moko na moko merci beaucoup ingeta